Nzambe nanga likambo. Nalingi nalobela Nzambe nanga likambo bana na Nzambe banso toko kende kozala concentré en qualité de la servante de l'Éternel. Mingi akolobe ezali tenga nalingi nalobela Nzambe nanga se likambo moko likambo nalobela Nzambe nanga tango nyonso ezali tozala concentré na kobondela Nzambe na bomoi oyo aza na bomoi oya bongwani te rabi aza Nzambe akotikala Nzambe na biso ya tango nyonso tozala concentré na ngina lobela Nzambe nanga likambo nalinga yambo ya kolobela Nzambe nanga likambo bana na Nzambe na belela loboko na Nzambe Shilo Adonai Monsanto na Israël ekosi na libota na Yuda le roi des rois la man caché Nzambe na eko pambola monene pe bon Nzambe na yo na eko ningisa kiti na bokonzi no koloba ete merci tata na eko kwea liboso na matambe no koloba ete merci tika na pambolo Nzambe na Dorcas Victoire na eko pambolo Nzambe na Mbia Street Nzambe na Godefroid na pamboli Nzambe na Chantal Muchipo na pambolo Nzambe na Timota Mutombo Njinkutumbisha chama kanda Nzambi wa Jean René Nzambi wa Dudu Njinkutumbisha Nzambi wa Lidi Udi Nzambi nushala Nzambi kashini nchendele Tumbishibwa chama kanda Nzambi wa Marie de Jésus Nzambi wa Jean de Dieu Njinkutumbisha Chilobo Njinkutumbisha Njinkuzanchika chama kanda Nzambi wa Inega avec Jésus Tumbishibwa ngabuwa vita Tumbishibwa nubwebo na bikondo Tumbishibwa Nzambi wa Israel Kashomona wani njinkutumbisha muluma wajibaka Njinkutumbisha musabwani wa mumbalanda Njinkutumbisha mashani ya mumenu Nzambi wani mema Benga kukutumbisha ntumbisha ngani mkelengo wani Ngani juma kunanga buwewe tatwe Chimankinda wani mema mtoto wankesha Njinkutumbisha bwichibwani Njinkutumbisha njingajani jamoy Tumbishibwa chilobo Nzambi wakutuila binu wakujila maja wakulesha mubantu wakwenda nenda majunda Jinkuzanchika Nzambi wa Mari Papa wani mema tumbishibwe chilobo wani mema Jinkutumbisha Nzambi mwimpa Chama kanda wani skimeme umuluku kutumbisha Papa wani kimeme usupapa Jineba dijinga simunu mawani Luan kukwata mchanza tuenda neba chilobo Luan kukwata mchanza tuenda neba nkuleja mubantu Chima kinda wani kashama wa mikuna mile Jinkutumbisha Nzambi wa Odete Sinjinkutumbisha Nzambi wani Tumbishi wa Nzambi wa Jetu Jinkutumbisha Nzambi wa Elali Jinkutumbisha Nzambi wa Marie de Nazareth Jinkutumbisha Kutumbisha Nzambi wa Mabizi Mukelengo wani benga kutumbisha ngani tatu meme mulu kukulula muchanza cheba nimulu kukuluka mumikolu yeba wani nkuzanjika ngambani matamba bakole mwewa Nzambi wakachimuna bena chanda ni bena buloji mumoywa Timota Mutombo wewe siki wakachimuna Nzambi wani bena buloji papa wani kumpara kwa mwane Godefroid kupesha chingani bwichi wani lo kukukwata muchanza lo kutuila changa jimusuko kutuila changa changa tumbishibwa chilobwe changelele njinkutumbisha muluma wani mema njinkutumbisha muna muji muchimuna pena nukuna bani bonsu bakubwela mumai Nzambe okolo nani akoko bundela ngetumbo yako bundela ngabutu na moi Nzambe nga confondre banguna langa tata bazabolo nyonso Nzambe nga baeki nzela mokwe papa nga nzela sambo tika na pambola mobali alibala tika na beta tolo na loboza mokozi Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur na pamboli Nzambe na jetue usifiwe Mungu wa milele Mungu wa huruma Mungu wa baraka Mungu wa mapendo mina kushukuru Baba usifiwe Mungu wa jina bala usifiwe Mungu wa mfiku usifiwe Mungu wa Jacqueline usifiwe Mungu wa Jean jinkutumbisha mkelengo wa Israel seja louvada Pai seja louvada Deus seja louvada ton nome é Deus Pai Santo ton nome é Deus seja louvada Pai seja louvada Deus d'amor Deus da paz Deus da misericórdia seja louvada teu nome é Deus Pai Santo você é Deus de Luísa você é Deus da mundo
d'Antônio, você é Deus da Jaque, Deus, você é Deus Pai Santo, na pambole nzambe a Sephora, kumama na yo nzambe, yonde nzambe apotredido, na pambole monsanto na kumisio, aleluya, tata esengo. Esengwele kinga nzambe koka ba témoignage lelo ya bana na nyepai nepai tata bazo tato la minene no mokonzi papa na pambolote na pambola nani mokonzi Yesu kumama neto la mano nzambe na pambolo mokonzi nzambe ya Claude nzambe ya Hortense kumama mokonzi kumama Yesu na pambolote na pambola nani mokonzi na kumisio Yesu masi aleluya seja louvada Pai, seja louvada Pai, na pambolo mokonzi oza malamu. Merci Seigneur. Na benga konzambe iner avec Jésus. Na benga konzambe radio Bikamwa. Oza malamu nzambe kumamae. Na pambolo papa. Et sengo na motema pope sipema. La Bible nous dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Na pambolo nzambe na ngala nyoso zo sala. Yonde nzambe na Jacob de Jésus. Na kumisio tata. Na pamboli kumama na mosanto kumama na nzambe ilo poka. Na pambolo nzambe libita libongwe. Kumama na nzambe leza irwa bemba. Oza nzambe. Na pamboli oza nzambe Adonai. Kumama Yesu kumama nzambe mama bobo na pesa yo nini nzambe na pesa nini na pesa nini na ko pesa nini nzambe Claudine na ko pesa nini tata nzambe ya Pierrette nzambe ya Sylvie kumama Yesu nzambe na kumisio na pamboli mokonzi nzambe na Sandra kumama Yesu Masia nzambe na futonini tata ni musa kujaneba macha ni musa kukuleja mubantu ni musa kulala mumikolo yeba lo nkwambula nzambi wani lo kuteka muchadi mwanani wewe sikibebe wani meme kashomo na wani meme njinkutumbisha aleluya kumama tata pambola matata zakomba kumu bokulaka mpaka kumama nzapa aleluya oza nzambe na pamboli ofumu alongo na pamboli hala na pamboli Jehova na pamboli mokonzi oza malamu. Merci papa na kangi monoko na na pikoli monoko na masumu na bwaki papa na lati monoko na yo tolingi toyo kayo nzambe lobela biso mosantu tokumisa yo kaka tango nyoso oza malamu mingi nzambe zabola melindo bakwei boum na kombo na Yesu Masia. Merci Saint-Esprit kozala na biso, merci Saint-Esprit kolobela biso okola biso bandeli pesuka na kombo na Yesu. To beteli Yesu Kristo maboko, aleluya. Betela Yesu maboko, azanzambe, nzambe na Dokas Victoire azana bombo. Betela ye maboko, nzambe na bombo, azana bombo. Betela ye maboko, nzambe na Len, azana bombo ye, nzambe ya Jacqueline, azana bombo ye, nzambe ya Manu, azana bombo ye, aleluya. Merci Seigneur. Malala nzambe banso na kiko pesa bino mbote. Boya mbaba mbote langa mama la bino lelo ezali mokolo moneno tozo banda message na biso introduction. Je pense que ekozonga ka 30 minutes. Je ne pense pas plus de 30 minutes. Boko limbisa biso na mwangonga retaro tozui esengela kito banda na 23 heures. Na sengi bana langa ibanso ba ebozali branché na ngonga oyo. Na sengi bino banso bolimbisi na kosenga na mwana nanga Odette mama salanga elembo mwana nanga Alain sokozola nanga Jacqueline bo salanga elembo. Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Na pesi bino banso mbote ba papa nanga bino ba ebokoti pour la première fois na radio TV Bikamwa en direct de Facebook grâce Bikamwa. Na pesi bino ba shalom. Dans le bête Jésus Christ est Seigneur, il nous aime beaucoup. Merci ba papa nangai, avec tout le respect, bondimi koyoka moi si, je ne suis pas pasteur, ni apôtre, ni docteur, ni prophète, simple femme, une femme sauvée par Dieu.
Le Seigneur m'a fait grâce, Banana Nzambe. Je suis simple messagère. Que le Seigneur vous bénisse tous. Nzambe azwaloku mwasa Nzambe otikala Nzambe. Tozo kota na lombango Banana ngai na message. Nzambe apesi biso 3 jours. 3 jours Nzambe apesi biso ezali 3 jours extraordinaires. Papa Lobi, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Vérité zo franchi biso compte teni bandeko babolingo ya mokili. Papa déclara qu'il alobi bananangai alobi mes enfants, le monde m'appartient, vous m'appartenez mais attention, le monde est sur la puissance du malin. Bien-aimé ndeko nanga yo motoko landanga bien. Le monde est sur la puissance du malin. Papa lobi na biso mokileza akobeba, mokileza akokufa, le monde est sur la puissance du malin. Malin, alobi le monde, alobi il s'est précipité, le diable, il s'est précipité, descendu dans le monde, alobi dans le monde, avec ses anges, les diables, abengi Lucifer, il s'est précipité, descendu dans le monde, pour faire quoi? Alobi pour détruire, alobi les voleurs, le diable c'est un voleur, il ne vient que pour voler, pour tuer et pour détruire. Mais moi, Jésus-Christ de Nazareth, je suis venu pour sauver les diables bien-aimés. Nzamba bengi Zabolo. Zabolo na toso kansa tokomone na maseke, toso kansa tokomone na mokila, mote kopela na mokila jamais. Bien-aimé Zabolo yali yonangai. Si le diable est descendu dans le monde pour détruire le monde c'est quoi? C'est vous et moi. Si le monde existe, parce que vous et moi nous existons. Funga mato ino malamu oyo bien-aimé parce que thème la vie soit clair. Thème la vie soit ali comment le diable détruit les finances. La bénédiction de l'homme. Bande koba bolingo. Thème la vie soit développé sous thème. Le sexe nous menace. Na maman la bino la tresse bino likambo. Pendant 19 ans moi votre maman grâce aujourd'hui. Kalanga moi na Zaïre hier. Bien-aimé en qualité d'envoyé du diable dans le monde. Il y a trois points. Oye, même la kinga succès. Il n'y a que 3 points qui m'apportaient de succès dans le ténèbre. En qualité de sirène des eaux. La reine dans la sorcellerie, nous sommes les Bantous. Surtout sorcellerie, la biso, il y a d'Africains, vous allez apprendre. Mais dommage, Torozalaka na 3 jours. Mais, dans l'avenir, tant on a kokota pendant la bonne doki, vous comprendre. D'ici mercredi, je ne pense pas que, mais, na kofungo là-bas, point essentiel, bah, point tangible, où ils ont détruit Banana Nzambe. Parce que maman na bino succès nanga nyoso ngana salaki nango na kati ya bozabolo en qualité vraiment ancien envoyé du diable pour détruire parce que la Bible nous dit le Seigneur nous a parlé, il n'a jamais été hypocrite. Alors dit attention mes enfants, attention. Le monde m'appartient, vous m'appartenez, mais attention, le monde est sous la puissance du malin. Malin oyokani sinani. Le diable c'est un malin. Malin wanazanan, diaboulou, ponabomo inayo, il peut être ton père, hein. Vous allez s'étonner, mon père. Il peut être votre maman, votre mère. L'ennemi là, le diable, il peut être votre fils. Il peut être votre fille. Il peut être votre ami. Ami intime. Ami nanga pinga. Jamais. Jamais de la vie. J'ai toujours dit à mes enfants, ne dis pas que celle-là, c'est mon ami intime. Ma mère m'aime beaucoup. Mon père m'aime beaucoup. Faux, archi faux. Il n'y a personne qui peut t'aimer comme Jésus. Parce qu'il n'a vivre en haut. N'a vivre en haut, tant qu'on a que nyoko la moto. Si tout ce qu'on a besoin, nous allons attendre, bien-aimés. Bien-aimés, nous allons attendre. Yo motozui franga, ya système pour betitolo, olobi je suis gang, nga mopa, nga prêtre. Bien-aimé, c'est malheureux. Oteli mokilo, envié mokilo lobi, je dois aussi faire par tous les moyens, na kokalana kalanga mona zai, et tumbaye. Et tumbaye. Yo sala to kokalana kalanga mona zai, yo kokene ko découvrir, marabout doukouré, pour me mone balé, okutala ne lime balé, ça le système nanzoto.
Pe yo kokoka mission wana oye lime bala ko peso lati su eloko wana lobi kende ko zulanga bato ba komo ba membre balé okokoka yo kokota ne balé na makolo e balé mona le lokola fleuve otamboli na makolo po ke lokuta na lima mai. Vous comprenez? Les boni ba continue balé na ignorance à cause de franga. Yangona tokotala makamobi balé po nga mama na bino na bisa kibino récite na nga nyonso na mosala bozabolo. Premier point l'argent. Deuxième point, les sexes. Na kolobango na kombo nango. Na kolobala binote litama o pelouse na tolo o lopende jamais. Tango motantali pelouse na mapeka bwa kimiso na tolo plutôt abwa kimiso eloko nini ko sala ye. Zaka eko uta wapi. Nga mama na bino na kotalisa bino angote. Tamongala kamati matangala ngana koti na kati ya miso natali mobali zaka ko uta wapi po mobali oya yale kananzela wana akoma tati wata ebale eko uta wapi akosala ni quelle est l'alliance muta kosala nanga po akoma tati wata lelo simbi moto okoluka ben position de main. Je vais aller là-bas, il y a un séminaire, il y a un homme de feu ayekuna ako délivrer qui yo yebi likambo yo sala po yokota ne bale oyebite ba musu ba koti ne bale sans koyeba akoza la troubler système modèle na yevi ako comprendre les sous-soutés ako se retrouver à l'air nyonso il est dans le fleuve il est dans l'océan en train de faire le sexe là-bas il sait même pas mais comment qu'est-ce qui se passe oya ngandoto kaka na bibale mais vous allez découvrir vous allez comprendre chez moi votre maman na kolobela bino likama moto mususu yanga moko. C'est là où que tu vas comprendre, elle là, Nazawapi. Parce que on les jeune, on les, au boy qu'on lit, on saliba grève de faim. Ça fait 6 ans, ça fait 10 ans, tu es en train de faire de grève de faim. Rien ne change, bien aimé. Tu te mets l'espoir à quelqu'un, il va me délivrer. Qu'on délivre au nini. Yeah. Akoya koya biso okene ko sala alliance ne bale okene ki omona nganga moko akotisa ki obo aleka ki ba zipa ki obo akotisa ki onaton akoya ba l'imposition de mena kolobani allez va-t'en Satan allez tout système démoniaque va-t'en quel système démoniaque poyo kangolama. Mais moi votre maman je vais vous dire nakotali sayo ngai mission ezalaki nini stratégie nanga ezaki nini qu'est-ce que moi je faisais pour détruire l'homme. Pour kanisho ko zilandoki quand on l'a dit la mbête on korofan doki aye mais c'est faux archi faux. Le belé na batoto baby samina boye likola elengi likola richesse likola ya soi-disant nazala neti te bien aimé à cause de l'argent le sexe nous a mélangé au pays na kufa zoto. Laissez-moi vous dire ça bien aimé, l'icolo ya convoitise, kolinga franga koleka, au simbi ba touche ba système combien, au côté na ba association combien, au bali mabala combien. Les sexes nous menacent. Nga natali ngonga mokoti. Nga moto na kena bozabolo nanga na ba système nanga ba tsenga modèle nanga nga na yo motonetre yo tali modèle wana envie ngolobi etumba na iba mbongo wapio nzambe na ko iba banki nini na buka o na zwa kalanga mwana zaïe. Oh là là. Oh Seigneur, ti lelo makambo ekolobama mais ana bateau ba ko douter. Et c'est là qui bon mona makambo tango mama non na lobi mama tata le bele babali mibale ya banyama. Bache bango ba zemi, baboti ba taba, baboti bangulu, baboti bambouane na kondimanga. Metango balakisi mwasi na physique, aboti taba. Ce qui peut même ce qui ngulu. Ndesi bango ba kondima ba komi mama grâce, mama makambo ba toka nsaka théâtre. Okoyoka. Bande ko to komi na ngonga oyo, nzamba lingili susu makambo lile bomba Mateo.
Biso ba maman Gaskalanga, ça fait 17 ans aujourd'hui. Je suis en train de crier pour dire à mes enfants, oui bien sûr, tous ceux qui sont dans l'église, c'est bien bon. Il y a comme 10 000 au copé en église, bandimio, c'est bien bon. Il y a comme une belle voiture Jeep, c'est bien bon. Mais bien aimé, moli monaye sengele bika. Yesu Christ est pas moli monaye bika. Tant aux autres là dans l'église, aux autres là pendant qui toque, pardon les ala, les parfums de bonne odeur. Quand tu les fais, zamba ko se babita mona nga bongo ne motoki. Tala mona nga denga sala nga badon ya passe à motoki na ye. Bien aimé, laissez-moi vous dire. Moi si alufalanga mako. Nakati mboka bato babimaki na ba chèque na ba million. Moi si alufalanga tala lobe tumbaye. Nzambo nyoko langa bopo nini. Kakoyo bana nga bakolia moi lipa. Bakolia moi mikate na tongo nzakomba e. Christ a tellement ko be ko kite boyaka. Na na besoin bénédiction. Mais balobi na bino bénédiction ça qui reconnaît qui anime. Bénédiction ezala qui reconnaît à qui anani. Oh Yesu alobaki ke on a ko zirande na zu lufalanga ya moi si veuve, une malheureuse femme. C'est tout ce qu'elle avait. C'est tout ce qu'elle avait. Elle a bien qu'on ait l'église comme ça qui vantardise. Mais ça la vantardise devant diable et devant tentation. Pour la gloire de l'éternel. N'engo ko pese mi soloana, li kambango pe yele au sali choix. Olobi je vais faire ça pour la gloire de Dieu. Na sala lizabolo zéro. Na sué le côté mais motako yo kaka nano elengi. Ti lele na bato bako tia manzaka pona ko bibisa franga. Tobo ite bande ko babo lingo to yo kanano. Nzamba linga lo bela bisoni. To ko ka passage moko sur l'argent. Après, tu vois un passage sur nzoto. Le sexe nous menace. Toyoka. Sexe comme menace, parce que moi j'ai toujours dit, nga maman la bino mi bali nyoso nazako dépouillé. Tango nazalaka brigand. Na kena du mobile, na dépouillé na tikiye. Pourquoi vous cherchez de prophéties? Bien aimé, toujours luka prophétie, t'as la prophétie yango yo est vraie prophétie. T'as la prophétie. Au moins, une prophétie, c'est la Bible. La parole de Dieu, c'est la Bible. Non, maman, tout ce que j'ai exercé dans le monde du ténèbre comme mission pendant 19 ans, ça se trouve ici. Maman est trans en combat là, Kisingabo. Tout n'a une solution. Il y a prophétie, il y a zéro. Mais dans la Bible, il y a tout. Nzamba zako averti, Nzamba sope sa solution. Toboyi liloba Nzambe toke ko se confier na bato. Ngane bisaka bana ngana bi tata. Osololi kitoko na oki obie est-ce que okolanda? Okoti bikamo yo kanza komba. Ngabi mais moi je ne suis pas magicien. Ngana yo tozaka lolenge moko. Bien aimé, c'est ça. Ce qui Moïse a comment quitté la terre promise, moi je suis libérateur. Babengi pe libérateur. Yesu place en Zambéo, au kota kanate, pochi. Maboko na pochi kaka orge, ogomona kanabo eme au kota teo. Et la révélation de l'éternel, c'est sa parole. Yamana Zambé, ngana kota sabino nga mama labino. Quand je dis les sexes nous menacent, comment le diable détruit les finances, la bénédiction. Bato kasaka finance kaka franga. Bandeko babu ngoko na franga ebele o tata, mais ceux qui santé à malamu teo. Osuka wapi lelo kwa na frango kwa na nyoso wana mwana teo osuka wapi lelo na frango evandi na ba banque na ba avion evandi ba supermarché yo na catation intensif oko respire kana oxygène. Dis-moi, première bénédiction c'est la paix. Yango bana na Nzambe toko kende yokao nga mama na bino teo to yoka nanu eloko aliboso puisque moi, votre maman, je vais vous montrer comment j'ai exposé mon corps. Et là, que bomi le mon kili, pour ça et en autres, pour nous, le belabinois. Moi, on a mon bal, il qui n'a rien à moi, on a salani alliance, n'a vidé, n'a ko salani. Misu nanga suke baluki na baguti na che. Lole monanga suke baluki na biloko na che na sala lole mona sa. Libosa mwana mobile. Et là, on y ne koningisa mwana mobile, on peut pousser na ya komitika. Sexe. Les sexes nous menacent. Toyoka. Moi, si Nzambe Dorcas Victoire, mon kanda ya liboso maman oyoko tange la biso, ezali na katina, Proverbe chapitre 6, verset 32 à 33. Merci maman, que Dieu vous bénisse. Zala antatif na lecture.
oyo kalikambo nini ozakomba koloba puisque toza na deux sujets na kati ya thème na biso. Thème ya liboso principal ezali nini? Bandeko babolingo na kolobelo bien. Na kokoloba nini? La bénédiction sale, l'argent sale, je ne sais pas. Na loba nini? Hein? Les sexes nous menacent, les corps toyoka. Moi si Nzambe bandela biso na Proverbe 6 verset 32 à 33 na peso maloba mama. Merci, que Dieu vous bénisse. Merci maman. Bolimbi sibana Nzambe. Merci maman ko pesa maloba. Tozu Proverbe 6 tobandi na verset 32 na tango au nom de Jésus. Amen. Mais celui qui commet un adultère avec une femme est dépourvu de sens. Celui qui veut se perdre agit de la sorte. Il n'aura que plaie et ignominie, et son opprobre ne s'effacera point. Amen, maman. Bandeko babolingo kili kamboyo. Moi si Nzambe Dorcas Victoire banda lisusu likambo. Bo kili kambo na sexe. Likambo na nzoto. Wana manoba ngai grâce kalanga teo. Toko koba nango e. O ezali passage na biso e. Obligé. Ya tango nyonso. Na likambo etali sexe toyo kalikama. Nzakomba lobi nini o nzoto. Posa na nzoto e. Nzoto e benga mitampelo na Nzambe. Metoyoka. Nzakomba kolobani mama tokei. Merci maman. Mais celui qui commet un adultère avec une femme est dépourvu de sens. Est dépourvu de sens. Voilà. Celui qui veut se perdre agit de la sorte. Il n'aura que plaie et ignominie, et son opprobre ne s'effacera point. Amen. Bokoka. Balobi nini o bandeko babolingo nzoto e nzoto na nani o mama kalanga bandeko bosi bomoni tolo mamoyo o pelouse zap komba e na iba franga wapi o motako kende kolanda pelouse asepela mebo kili kama mama langa to bandelango mwa likolo e ko sala penza pe moi bien mama kamata nanu Proverbe 6 zo 30 à 31 ndeko nanga yoka bien na pousa ni mwa likolo yoka bien. Okay, maman. Merci maman. 30 lobby, on ne tient pas pour innocent les voleurs qui dérobent. Ok. Pour satisfaire son appétit quand il a faim. Ok. Si on les trouve, il fera une restitution au septuple. Ok. Il donnera tout ce qu'il a dans sa maison. Amen. Maman. Ok. Bana na Nzambe yo kalilo bana tata e. Tata e. Mama e. Alobi bandeko babolingo soki moyibi okei koyiba o. Oke koyiba bae koluka yo e. Ye wana e. Ndako nesika songolo moto ayibaki ye yo. Biloko nyonso ya kumbi otoke yo. Bakumbele yo ba polisi bae gbu. Bae bakucho babi moyibi yo. Tokangi yo. Wapi biloko nyonso yo yibaki yo. Oyibi po nini ya koloba na yibaki po na nzala. Na yibaki po na nzala boti kangala la kisabino pa biloko na bino bibomba mio. Yako kamata biloko nyoso moyibi ayibi biloko ako kamata ko zongisa. Bande ko babolingo yako zongisa biloko na bato mwa kimi ekozala. Bongo moto yibi mwasi na moto. Moto yo ju mwasi yo yibi mwasi na ndumba mwasi na moto yo kei na ye. Bokili kama moto ya kamati mwasi na moto yo kwei na mwasi na moto yo dui okei na mwasi yo e okei na ye okosuka wapi lelo tato kolela osimbi moto lobi na lia kelo kwa nanyo na bomi nanyo na sali likambo ninyo tato kolela kolobi na suka wapi yo mwasi na moto yo yibaki wana e mwasi toko kokana ba 1 heure avec Jésus na radio awa moninga no etima kama cheche mwasi no likundu bu akiobota mwana ya kamaradi pe kamaradi no akobeta tolo avandi pembe na kobeta tolo bandeko akotala pe moninga ne bakolia bakotambola okili kama oyo mwasi na Nzambe kangisa buko oyo nyonso yo bandaka na kotanga ngo na Proverbe 16 kama tela biso ngo mama tina 33 banda ngo na 30 tina 33 bandeko to yo kalikamboyo yo yibi biloko na bato bakangi yo nango yo koloba nzala o yango ya bozwai metango yo kamati mwasi ya moto kozongisa ndenge ninyo wana mama grâce kalanga te o wana nde nzakomba
T'allais pas y fimbo ezur. T'allais pas y malédiction quand tu as souffrance misère. T'allais pas y pays. T'allais pas bénédiction yo zaki nango za combat pesa ki yo Pande koba bolingo. Nzamba tomboli yo. Apesyo mayela bi mwana courage. Pambola mai. Yo kene ko zwa basi nini yo. Tilelo toyoka. Nzamba lobe ko limbisama. Oko suka bonio. Po lelo simbi moto kolela. Ngana kolobelo likambo wana to bakomi. Na kolobelo yanga na aki osala mibale ndenge nini yo. Tata lelo ko lelo simbi moto. Nde sika yoko découvrir. Yo nano basano likambo tende pa yoko zwa mayeli. Nabo pe basa zwa likambo basala bango. Nde pa ibakotele mabalobe tumbai. Sikonga na sala boni. Kamata buko yo mama. Banda kaka yango na 30. Tina 33 mama. Bongo toleka. Merci, maman. Tozaka na proverbe 6, tobani na verset 30, n'attend au nom de Jésus. On ne tient pas pour innocent le voleur qui dérobe. Oka. Pour satisfaire son appétit. Likolo yako satisfaire mokusa. Bande ko babolingo mokusa o. Atali peluza kalanga la tola lobi ngai na okipo sawa. Esengelo be poso yesila. Yo sepeli olia. Po yo sepeli samposa na yo. Toke pa ipose kome mayo. Toke mama. Si on le trouve, il fera une restitution au septuple. Il donnera tout ce qu'il a dans sa maison. Oya yibaki. Mais celui qui commet un adultère avec une femme est dépourvu de sens. Oh, est dépourvu de sens. Tata yonanga to ebi français, mais yoka moto ebi français teo. Alobi yo kui mwasi na moto yo kwa ine kobo bu nzakomba koloba. Alobi ango en général a globalisé ango. Tango yo kamati mwasi yo bubu oyibi koyibo kozongi sa bongo mwasi yo wana. Tango yo kyo kamata zabolo yo mite kyo yo baby sami esilio. Esili obongate mombondo. Mbondo li se lati yo vandi nyu. Okovanda teme ovandi nyu. Bande ko babolingo nyu. Eka kalongwe yu. Wanande na mboka sorcellerie. Eka kalongwe yu. Yu zali kutala ngae. Nana zali kutala otutala. Lelo mukolo ya yenga. Yenga la bango nande bako lia. Akamati akangi walobi tata. Yo sakana nanga. Nana ko yelo na butupe yoko kuangai. Okwinga pe yoki elengi. Bongo suko yo futanga franga te. Ale bimisa. Wana moto vanda ko bi j'ai mon argent dans les comptes. Mama tata, wana franga na compte. Tota la franga yo na ngola compte osala boni. Batela ki o 100,000 euros. Batela ko 200,000 euros. Yo kumbi mwasi ya mombondo sika. Ya zabolo. Pe ya ko yoki so bilengi tango nyoso yo lali yo ko ronfre yaye. Yo kuiye. O yaye. Pe yo vanda na franga. Tokomina no kunate tokoloba ya spiritualité boyoka. Nzakoma motako loba likambo yo tango yo kamati likambo njoto ya yo pa ya lobi tampolo yo kamati lobi mama yaka mopendo ngala moni ya milangi oyo ngala lekisate esengeli na meka o mwana mwasa nyoloka bobota la basena yeo etumba ebakalanga ope misone sokotali tetete ngai fona kota na découvrir. Oki nenge yo kotaka yo découvra kinini o découvra ki bondoki tala lelo ler karanga ko ako sakola bongo tango wana lelo yako koto découvra misolo kwa maki tikanali ya mosuni na yo kelengi mosuni elengi lelo bande ko babongo mosuni elengi memi yo wapio wana ngade kalanga na kolobaka na ko belela bato babi na sa claquette bongo siko koloba mo kalanga kamata buku kamata agenda na biki tata okotala ngana kotala kolongwa liboso éclaté kolongwa liboso Facebook te kamata buku kamata eloko babengi agenda na biki no koma makambo yo po okolela kolobi etumba na leke eloko nani oleke eloko nani mosuni yo leke pa yokende kokota oso binine bale nano tokomi kuna te bande ko babolingo toyoka mosi na zambe décoller. Merci maman. Bibelobi na 31, si on le trouve, il fera une restitution au septuple, il donnera tout ce qu'il a dans sa maison. Mais celui qui commet un adultère avec une femme est dépourvu de sens. Celui qui veut se perdre agit de la sorte, il n'aura que plaie et ignominie,
et son opprobre ne s'effacera point. Amen, maman. Moi, si Nzambe, bakizana no moi malobata mi bale, maman. Miniti moko pardon, moi si Nzambe. Merci, moi si Nzambe kopesa nga maloba balinga mikati na nkolo Yesu aza Nzambe na mawa aza Nzambe bolingo. Maloba na tateza kotalisa biso bien-aimé. Totangi makomi balobi soki yo yibi eloko ya moto bayeba kangi yo bien-aimé babeleli yo okende kobimisa meko kwea nekobo bien-aimé na mobali ya bato na mwasi ya bato bibelobe te kobo eza lisumu ya libande senge na biso tokima yango me toza kokota na kosanfonse na kati na mabetala bomoi na biso ebebisami tolingaki mobali nini mwasi nini yo bimaki na ye mobali nini na bimaki na lelo vi na biso eza ya kobebisama bien-aimé dans le Seigneur toza lisusu na tina te kati na biso bien-aimé nyonso ya malamu Nzambe atiaki kati na biso tango kutami na mwasi ya misala mabe mobali ya misala mabe nyonso tu bien-aimé eza ya kobebisama ya vide yo bien-aimé tala ndenge toza kolela koza kosepelisa bomoi na biso esengwa tango moke lelo toza na pasi ya mibu na mibu o eza kolelisa biso butu na moi vi na biso ekoma vi ya bakeskese oke biso moko tobikota kati na biso tomitala tosangisamaki na banani totambolaki na banani lelo pasi ewuti wapi tokolela butu na moi bien-aimé dans le Seigneur. Mais Nzambe na biso aza bolingo Nzambe atindi temo bien-aimé dans le Seigneur po ete ngano tobima na kati na makambo po ete mingi toza kobebisa matoko ebesika pasi ewuti te. Amen. Mais Nzambe atindi ete to découvrir bisika nini biso moko tokende komi bebisa komi teka koteka ba bénédiction kolo ataki kati na biso a cause ya lisumu ya ekobo po ete Bible kobelela biso ete tokima yango me tolingi kokima yango te tolingi ka tosepesa nzoto lelo toza kolela me Nzambe ayokela ngano mawana pokwa lelo kolo abimisa biso na kati na pasi oyo mama merci na zongisi no maloba ke Dieu merci merci Dorcas Victoire bana na Nzambe commentaire ni tokoki kotiana eloko oyo c'est parti. Mais bana Nzambe toyoka lelo likamona falanga likamona bénédiction financière lelo bato bako sepela kao motako sepela bina sali système nanga na jui motako sepela bina komi na mbongo bele na komi mopa na komi prêtre na ningisi mokili mobimbe moninge ndimi ngai ba musicien ba yembi ngai basi ba luli ngai na bongio na sombi ba avion ba supermarché na zui lipamboli bandeko ba bolingo lipamboli falanga mota sepeli na falanga mota lobinga na zui bandeko joba pambola makio na nyoso na bibwele na mitukai na bavioe na nini otala bana jobe kitoko otala mosi na jobe kitoko franga bandeko babolingo pambola makimi azwa kimenas totika nano likambo jobe pembeni mitoki nano likambo yo joba pambola makina Nzambe yango balabela kina Nzambe na banguna na jobo ba provoka ki kaka boy ya yebi eloko te likola frango Nzambe pambola ki nango na organisation kitoko na kobanga Nzambe bande ko Nzambe pamboli baluka ki mindondo mais tout ça na no pembeni ya biso bato alelo tokoluka kambongo na ba système nyonso ozimo na système nyonso pe yo sepelio likambote ngana loba mingi te boko kaka ngamo mama la bino grâce kalanga lobi na kotato la bino litato le yanga raconte nanga ina nguma raconte nanga na nguma likola kolinga franga na keiba lobi etumbai yo ya bogo yo ka lobi bongo tango ngana kena nguma na raconte nanga na système nanga na jupe franga ngongingi boko katango ngana bimi na franga wana ekeko sala nini pe franga wana ezwa ki banani pona kokotisa bango combien de personnes pona kokotisa bango na libumu nguma na moto na kena moni nguma na ngai parce que na moto lelo soka kena mwa point akuti franga lobi ngayo na pambola mibo komona likambo na talisa ki bino makambo ebele pe boyo ka makambo ebele na kotalisa bino yanga moko pena mwa baninga langa moko o balaki na ba magasin na ba supermarché yango na bande ko ba bolingo bénédiction nyonso nde opesi merci au church ndenge ezali nde bénédiction teo
bandeko babolingo richesse nyonso pe bénédiction nyonso to mokili eyeli yo te po yo sepela eyo na barichesse mosusu eye kosomba moto esombi yo pe yo kei yo kanisi okokende yo moko bo bakotikana pe babeta tolo na biloko yango balandani yo yango komona lelo tata kei mwasi aye kokende lobi bana basili bandeko batelemaki babi bandeko ndeko na biso akei atiki bomengo bango nyonso balandani basili yo toyoka. Mama tangelanga na Ecclésiaste chapitre 5 banda na verset tangana no 9 mama tangana no 9 zwana no verset 9 pona ngaki na sotena kendelo na 12 à 13 mais kamata na no verset 9 mama. Merci maman Kopé Sanga Malba. Tout Ecclésiaste 5 to bandi na verset 9 d'attendre au nom de Jésus. Amen. Celui qui aime l'argent n'est pas rassasié par l'argent. Et celui qui aime les richesses n'en profite pas. C'est encore là une vanité. Amen, maman. Okoka. Tata mama mwana mwasi mwa lobi nanga bi mama grâce na ebite mama soki akoloka. Menga na bombelo te tikana lobela yo. Nga na vi nga mama na koso te. Na koki kolinga mobali te azangi franga. Malamu na kuta mobali na franga naza mobali a deja na franga bongao ngana ko linga mobali to bandane na paste mama e bandi bonyo oko kalikambo etumba mama koko bandela sous verset wana Dorcas Victoire. Oui, maman, merci. Bolimbisi micro ezaki ya kokanga. Totangi Ecclésiaste 5 na verset 9 na tango au nom de Jésus. Amen. Celui qui aime l'argent n'est pas rassasié par l'argent. Okoka. Et celui qui aime les richesses n'en profite pas. C'est encore là une vanité. Amen, maman. Zéro. Nano koyi kondi mama kalanga mwana Zaïre na se retrouver na Bénin na se retrouver na Lomé na kotambola na valise na nge komi sase na maboko na lukaka bona tamboli makolotie komi na moni mwa kodanga na lobi sentinelle tato koko benda na ta mwa mokete na mwa karto yo la nachi ata mwa moto ata 1h to komi déjà 4h tata na 6h ngana bibino ba sentinelle mosale sila na 6h pusana na karton wana na chata mwa moto oko yo kalikamboyo kalanga mwana Zaïre akomi na ba Lomé na ba Bénin alobi na moto pusana o na lobaka nzambe na ngata nyonso butu na moi pe na lobaka papa kimia vie Karbir mandungu mbulanyati que son âme repose en paix. Oh, bien-aimé, le monde est vanité, bien-aimé. Bien-aimé, le monde est vanité. Sans Jésus, zéro. Au coco salaba histoire, au saliba supermarché, au sombi ba avion, ba bateau, au ningisi mokili ba bengio, elombe, prêtre, ba bengio na ba combo ba aigle, ba bengio na ba combo sokindenge ninyo, mopawe, boye, sans Dieu, zéro. Zéro. Tala biso bakalanga mwana Zaïre motatali ba binzambe mwasi oyo gayo nazwa franga wapyo nzoka nde tombo nzoka nde corobillard je t'amène au cimetière. Arrêtez un peu Corbillard. Vous voulez que je vous donne combien? 500 000? Non, je t'amène au cimetière. Bokoyoka sans stop. Nako kumbayo o mato kitayo komi déjà cadavre. Et sili vanité de vanité bien-aimé, sans Jésus yoka liloba e angaiteo falanga bénédiction bande ko sa richesse nga motolokola nga yo sakana nga grand prêtre nga mopao nga millionnaire yo kokana nga te eloko na latina ko répondre biloko wana te ba ne eloko jalousie ya franga nga ozali sig na franga na yo etumba e toyoka mama kati sa nefu wana zwa 12 na 13. Merci maman Kopesanga Maloba. Amen. Tous de lobby. Il est un mal grave que je vis sous le soleil. Okoka. Des richesses conservées pour son malheur par celui qui les possède. Ok.
Ses richesses se perdent par quelque événement fâcheux. Il a engendré un fils et il ne reste rien entre ses mains. Amen, maman. Merci, maman. Amen. Merci, maman. Jésus Christ. Manue bana bani meme kangula imachi alewan utombo timot gode fawani meme kangula imachi nouveau boalo. On y va, maman. Merci, maman. Kopesanga maloba balinga mikati na kolo toza ko tanga makomi na nzambe. À quoi sert ya kozwa bozui bien-aimé na lolenge ya mabe pe bozui wana lobi mimi nango kufa pasi kati na libota na yo. Aïe aïe. To récolter bozui ya lolenge na lolenge belé na biso toke koteka na bana to lena misapi ya bana pona bozui bien-aimé. Balobete nyonso eza mopepe bien-aimé lobi okotikela bana bozui nini richesse nini okotikela bana na yo molinga mikati na nkolo. Bozui yo za kozwa na nzela ya mabe za kobota kufa. Soki yo za te lelo bana bakofuta ba conséquence ya bozui papa mama o to kozwa kana nzela ya mabe to kosala nango ba sacrifice. Meme mapamboli nzamba pesi biso bana to kondima kokende ko sacrifier bango bien-aimé à cause à poursuite ya vent bien-aimé dans le Seigneur parce que za mo pepe mbongo yo ke kozwa na nzela ya mabe bien-aimé za mo pepe eza kufa lelo soko za na bomo ito bana no bakotelengana ebele na bana baboti bazaki na bozui tala bomo ya bana wana lelo bien-aimé dans le Seigneur bakolela bakosouffrir parce que ba yebaki pasi te ya mbongo tata na bango azulaki yango na sansi nini eutaki wapi ekotaki na ndako ndenge nini bamemi bale bameli nzoka ezaki mbongo ba sacrifice. Bien-aimé papa mama zoka mongongo na nzambe na pokwa lelo ngano to koyoka mongongo na nzambe sepela na oyo nzamba zo peso ya motoki no bien-aimé ko no kondima ko sacrifier bien-aimé to koyoka na kati na 1 heure avec Jésus butu na moi bien-aimé dans le Seigneur ndenge baboti bazwa ko sanza bondoki ba ko sacrifier ba kondima balia misapi ya bana ko kaba ba sexe bana pona bozui lelo misère pasi kufa bien-aimé. Menzambo azama watindi 1 heure avec Jésus mbele Alléluia. Kutu moi trompete kopeta papa mama yoko yoko maroboko kanga motema te yo oyo zwaki bozwi na lolenge ya mabe message eye pona yo eye pona nga bien-aimé dans le Seigneur to bonga maliboso na nzambe to bongisa to zongisa boyokani na nzambe bien-aimé. Merci moi si na nzambe nzamba pambolo mama que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola yo bandeko babolingo nini ngana kiko bakisa likolo na au moins moi si na nzamba lobi. Bana na nzambe lelo combien de personnes lelo bakomi bakauki likolo ya franga. Lelo oyo tata mama osali mosala no franga ya yo. Oyibite lo kote belele lo bako kweya bako baby sama mbongo ekoti na konta ebe loko nini teke wapi mbongo ekoti na ndakwe to sala plabo to sa eloko te tie ko sile ko vida melo kote mota ko situka binzambe na ngayo na ki na mbongo otana suka ki wapi bongo na kati ya moi 2 jours ondo kotala okotala microbe na yo pourquoi le loza na kata problème sérieux ya franga. Okoyoka naloba mingi te parce que ça na bato mosusu avant de boye à recevoir mbongo 10 000 20 000 alobi nzambe boyokai na pambwa mio na zumbongo nanga otai oyebi ozuni papa oteke loko te naka kosenga mama kalanga franga nako senga bato noso bakokenda ka pesa ka mais botalanga kutuna vandaka susi na bosanie lelo après 7 mois makalanga yo ekokabelanga 20 000 Zambezwa lo kumwe bakabeli nga 20 000 tata. Bakabela ki mbongo nini oza si. Bakabela ki mbongo. Pour lelo batawa kanisa kufe koti lelo na makambo etali mbongo na bomo ine parce que ayibaki. Non. Nga mama na bino na kotali sabino lelo. Lelo puisque zana bato balingite azana mwa mbongo na se ekokate. Ona osala nango nini eleki moke esengeli na kendo lomba esengeli na leka tokoyoka. Tokoyoka omuni mwana mwasi bako lingena mama mukolo toka ki mwana wana ti
ayo tato mama mokolo mama nazaki botona toyoka na kati ya ina avec Jésus mosusu boyoka bino mo na Suisse akamata teli mwasi apaka biloko ale akamati biloko nyonso mwasi apaka boka kinenga asukaki pe mwasi mondele bande ko bolingo eza pasi omona mwana jeune fille aye na poto akozo mwa mobange apaka ya mondele en inverse c'est le maquille en inverse nana tuni mama nanga bi mama mobali ongana kanisi mwana no abale pa yo kokota randako bokiro alinyoza la musika te ozalawa nabi mama osomona mama wape ke novanga randako mobali ya mwana na yewe pa imona bavani na mobali ya la kateo abi bokiro nanga bande kotango ngana ke kunana kendo tala bako pata paka ya mondela ko yakana na dikalu babenga ngo dikalu mama babenga ngo dikalu ko velote mama eloko bato batindika bone eloko la pusu batatu ya bakola babenga ngoni ni Dorcas Victoire eloko wana batindika kaboyi tata wana ko ya mwana mosatali na kwa moni ya pakati ma akenda kale abi mais non je voudrais rester à côté de maman loko nga pe mama la bino na sina la ukana nga claire ndana na se loko wapi toilette na tala tata mo bange na sengele bande ko babolingo balingi bazongise so pa wapi ngabi etumbai oyo koko mobali ya mwana obi eloko ni bande ko babolingo tata na chembamba loko atoko seka toko solo Jésus Christ Seigneur mwana obomengo bande ko tata koko ha na tuni mama bi mama likamboyo aboni likamboyo o mama to sala pe boni tata koko akosala kane pe mwana eloko teo asombela mwana ka babiloko ngo ya bapare ya courant yango moto ko sepelisa ka mwana o bongo sikoli kambo yale atato yo mama lokola ya lingi mwana sali ba testament ba makambo nyonso ya lobi soki ya kufi mwana tikala na bomengo esala pe boni mama kalanga na ngaye mwana vanda kaka ba likambo tato soki ya kei bongo mwana tikali na babomengo ngo akokutana kaka na mobali o ya vi na boko kalikamboyo mama yuki alobi nanga bi mama mwana ngo alobaka teo mwana ngo azaleka be metosala pe boni mama oyebi ke likambo ya mwana onde koma kobikisa biso mwa frango tokozwaka ya mwa monane kosungaka na mamabota Kinshasa na Bakongo ende malade ya mwana mama eloko pe tomone kobikisa biso mwa moke be lolenge ne ndenge azali oyo bokoka mama préféré mwana na la lolengo wana parce que nde sika frange eko bimao asepele abosani o alobi toko bikaka wana boko kalikamboyo ndenge moko na likambo mabele ya Congo na ba resistant na ba combattant ebele bo balingi likambo wana la kake vandi ndenge wana to umela bibu puisque bango basala ya bango organisation ko bimisa ka franga mabumwe vimbaka boko kalikamboyo bao ya bango donc likambo to continuer nango ka bebo po lelo soki mabele ya Congo ekangolami to silio stratégie na ba système ya kobenda ka mwa lo falanga eko tabiso na poche to vimbisa mabumu to soma mituka to telisa poso bande ko babolingo eko uta wapi soki mabele wana ekangolami boko kama kambo yango loko mola makambo loko ba mama karanga ba na prière oki ba ko bisa balabi te prière kangola mabele te mabele wana ko libérer mapura ba prière te batika bisala ba makelele tokeo bena ba système escroquerie mais nzambe azwa lo kum po ete moto nyonso asa fungoli miso application bande ko ba bolingo eza pasi eli pasi mingi bana na nzambe balobi na biso balobi zibula meso na bon nzambe ezali. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Est-ce que malobo e bimi na kata Biblia eza mama kalanga grâce po balobi na klaka na tika makamone ya kanango bongo te e pa wapi nzamba lobi boko ka likambo to tanga ki likambo na lopende sexe siko awa bo eza likambo na nini likambo la franga nzambe akoloba bi franga nyoso tuteo ndeko yakana bomo inopo e pambola ma me boko ko yanga kalanga na muto na keneko kota landa kwa PDG na muto na lande na kutai na nguma nanga to sali system wana condition nguma sopelinga boko kasiko ebele ya batonga na kota kina libuma nguma gu yango na tata yo ko lukaka délivrance ba délivranga ye na kangola malabika délivrance ba keno biso na libumu wana ya nguma
Oloke no bimala libu mwanguma. Engana bima kamote. Nakota nanda kwa ngangate. Nana sele eloko mogote. Okota nanda kwa ngangato sele eloko mogote. Ebongo yebisanga okota wapi. Likambo wana balobia wa ya sexe tata yoki sonite. To yoki Dorcas Victoire atangiawa. Tata yoki soniteo. Tata lobeli biso polele. Ake gauche droite te likambo na nzoto. Pe yoki yo monenga lobi si la te mon bondo kolato ya libela yoko swatandenge ya yoko s'en sortir teo. Shilo nalobani ngana zana ngana mingi holubate. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la manne cachée puissant. Azanzambe akotika nzambe. Ngana mingi akolobate bana na nzambe. Kaka nzambe na biso oya salaki lola pe mokili. Yende ayebi epa ewapi yako kine komema biso. Tosi toyoki Ecclésiaste elobi. Tosi toyoki Proverbe elobi. Tosi toyoki ngana lelo koninga na kokolo bate. Na lingina senga na bana na nzambe boye. Mwana na nzambe nyoso oya zolela surtout likambo ya finance bokauke koti ozana ndeko na yo ndeko na zana bokauke koti balobi tu ne peux pas combattre l'ennemi si tu le connais pas na kata d'entreprise rien ne marche ou bien c'est le mec qui paye zéro musale réalité ta musu pe ozwa frango moni pas yeko kendete dis à ton frère à ta sœur lobby journée mobimba kolia na ote tole mingi bana na nzambe tolemba te zabolo tango konyoko la biso zabola kolemba te bongo biso tokolemba po nini tokolemba pourquoi tozana droit kolemba te ngaba mala bino lelo na matina poa na mata na tala na sepeli et ça linga bien et ça linga trop bien aimé na mi yo ki pepele bien et ça linga malamu koleka pour la gloire de Dieu. Bande ko babolingo tolepe mingi to sepeli mingi zabola kotika la biso tante ngana lingina biso mama soki ba kotisi yo komba na likambo etali finance franga ba telemino ba combattre yo ba lingi otika la zéro botala bino mona na physique na bomoto tokota na ba famille ba responsable la famille ba kabo ba na franga ngana combattre ki noko na nga alongwa chef de famille parce que na miyo kay na déjà na franga. Noko tata mokolo bo na buke kana ko iseponga na tikala et na sala ki mokolo na sala ki erreur mais Jésus-Christ est Seigneur. Le Dieu de Idaoussa hier il a sauvé mon oncle. Le Dieu de Idaoussa, pas le pasteur Idaoussa, pas l'apôtre Idaoussa, mais le Dieu de Idaoussa. Hier c'était le Dieu de Idaoussa qui a sauvé mon oncle, mais aujourd'hui c'est le Dieu de Grâce Kalanga, c'est le Dieu de Dorcas Victoire. C'est comme ça, bien-aimé. Le Dieu de Iner avec Jésus. Le Dieu de Radio Bikamwa. Parce que Bikamwa, c'est lui-même en personne. Mokolo Bikamwa. Radio Zaka raconte Komboka. Mais Bikamwa, c'est lui-même. Il est Bikamwa. Parce que maman la bino na otaki sabino. Ngai moko maman la bino na kolobe la bino. Je viens de là. 19 ans comme reine na monde de sorcellerie. Na kangiyo. Ta na kangiyo surtout sur oza moto ya na franga. Wana ba magasin. Liboso kota la cimetière fona vidéo. Il faut silisa na biloko nyonso ba magasin tekama bandako etekama. Soko za même na bijoux, na sorcellerie ba linga pe bijoux. Sorcellerie bazana besoin pe amituka. Ndo mona mutuka ya sika. Tango bondo kekoti oye chou po bande ko ba bolingo. Voiture ya sika et de marana ka vum. Mais yo koti mon bondo ya pauvreté. Otie mo voiture no ya sikote ko zo moi 10 000. Otamboli na ngope mingi te kaka tango kili yako yande tango bako démarrer et ça la cha et là ko saka vum butu no so bako yako subela ngoma suba la bandoki na côté moteur rien ce qui kili yake Bande ko ba bolingo combien de personnes basombi ba corbière basombi cimetière sont des voitures. Attends, une belle voiture, c'est qu'il bien. Batali c'est un kilométrage, tout et tout, à Sombi. Alors, la Sombi voiture à bien. Mais Kenda Lango. Un mois, dépense, il y a que ça, il y a pas panne, il y a qu'à Moutuka, et les cas déjà, na moto, il y a Sombi, là, qui Moutuka. L'ignorance. Au quoi, il y a qui wap.
dis à ton frère, dis à ta sœur, to vandanzala. To koli ataka mercredi après Milulu. To vandanzala. Maman, t'as la situation dans Zanango. Pendant bolingo, malédiction. Ce n'est pas dit seulement que, bon, ngai, loko la frangue ezate, kuna balobi na biso, les sexes nous maintenant, c'est, na li kambo ya finance. Bien aimé, les loko koza là-bas, millions. Mais ceux qui sentaient, ils ont malamouté. Millions, on est aussi, puisque santé, ils ont permettre, tu as côté kabilo, on a kufa. Bénédiction, l'argent te finance, ce qu'on a santé qui toko, moral qui toko, on a paix, na libala non za bien, na makamunos to za bien, na bala non za bien, misala no kotambola, malamu. Tozana 3 jours, ezali 3 jours. Il y a la restauration, l'intervention rapide. Yangwana, t'as maman bino na ko témoigner, na ko laksabino bosoto. Comment déblaso ça la passe à Zoamuto s'il ça y est, à vider, toyoki ango bandeko babolingo, toyoki likambo anzoto, les sexes nous menace, toyoki la likambo ya finance. Franga wana yo kolela lelo lobi na tikala maboko manani na ba million. Okoye bandenge yango yaki okoye ba pesi ke zongi. Yo koye bandenge ni ba somba yo, richesse na yo. Oko comprendre que oui, Jésus-Christ est Seigneur. Katalobi, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Na dernière minute, na pesa moi simbongo. Faut mon ande baye na tata na maman ne baye ko remercier nga. Na zota la tata na maman na benga yo talaba zoba. Na beye bango bazoba ok ngande na ki zoba. Na di talaba zoba parce que ko pesa merci ba monique na pe moi na bango ebele ambongo nzoka ne moi na bango atekami. Mais ce qu'on a dit motonan Zambé avec Dieu tia na kotali sabino banani balako tekama na banano bazalako tekama te boko kamwa banana Zambé finance bande ko babolungo ko luka ko koma riche ko luka ko takaka kuna pona intérêt na zo franga et memi bato na kati ya mombondo zéro lelo ko lelo simbi moto tata sexe. Et même qui au wap, tant maman la comme misalole moi ko solo ba système, au poussani au ningani, au kende ki wap sans stop. Lelo ana mombondo. Singa na ko kabatata likolo ya sexe. Mama moi la langa, ya combien bébé ya combien au bébé ya inani. Bébé ya combien papa et suka kine na ko pakola mais boko yoka. Ako pakola metala lelo tata. Aja zanango, eza aja comme impuissance sexuelle. Baki si on a fait beaucoup mela, et peut sa force, et ko bome ko baby sa sous ya grave, et ko baby sa li sous ya grave tata mama, to komina no kunate. Tout ça la gêne, il y a la matation, to lela. Ce que komina moi 18h, au le moi loko moko ya pepele, mais mercredi to ko li ate. Mercredi tu koya ka bongo puisque zana mimbondo mosusu po etika moto fozala na gêne ya makasi parce que mon corona zanga mama grâce teo yembe yelombe pa tindenga lobi mama kokufa te comme la poison te poani na 99 comme la poison teo novembre le 24 la tatona kama mukena date cause le 24 ou le 27 mais je pense que le 24 novembre. À 3h du matin, Nassi a préparé poison à Mela. Na luki ba délivrance à sorcellerie, ba tumbinga ba bougie, ba boni et le côté ngabinga na kotaka sorcellerie à que bolole teo. Na kotaka sorcellerie à pouvoir. Na soutenir na butu na mokonzi. Na mo inaza mokonzi. Mais ni kambonini oyo, et comme esclave. Na comme esclave ba beta kanga fimbo. Ce qui na lembi comme katakoni yo, pelisa ngabi na ko lukaka délivrance ngana likundu na ngala motema na lukaka batchaka ngalo boko sono kika homme de feu mbango sono kikuna mbango sono ki prophète mbango na ke kuna ba délivra kanga wana na keiko baki délivranga nzoka nde mombondo Sabina na maboko na ngamoko na motema na ngamona ngamoko donc ande mo délivra monene ya vie na ngai kinde ngamoko na dénoncer na sambu ça na zo décision za combattre la kati ya motema ke oui makambo ngana boya ngona motema bo za combattre kita et motote za combattre kita za combattre le matanga coup de foot à protéger ngai mais j'ai fait ça 3 ans. Klibiti boninga na kwa kite
omona moto na mouchoir ne ya magia seka wa bino nyonso bokiti gbu okokende bokomo pupula zelo na nzoto suki nyonso mzelo meshi wana zelo engaye bandeko babolingo lelo délivrance eza ki somo etumba bongo délivrance eza ki somo bandi okwe ikilibiti tango mosusu kilibiti wana ekwe yo peut-être 20 fois to yebite au 10 heures ba kilibiti wapi délivrance reçois le mariage bou abamba mi mamae yo ko na mutu a recevoir mariage yana ba mariage misato ya mibali misato ya franga azali ya kolia malewa kokotela malewa azali ya elengi sukali azali bon siko reçoit le mariage puis ko mona mutu na ba mariage misato déjà kana mibali na kumba akobamba magbu sanza yako sanza nde physique biloko mais soka nde misuni na mwilimu wana evane na kati na ye bien-aimé la sorcellerie ce n'est pas que sans amusuni la sorcellerie c'est toi conscience na yo na bomoto na yo prend décision yango na bandeko babolingo lukande kono oya zo tungisama na ba mari de nuit oya zo tungisama sere tuvana bibale ko bokoyoka na kufungola ngo pinza lobi oya zo konyo kwama na likambo na finance akauka lobale ndeko nanga yakeza nango ka 3 jours lundi toka ki introduction lobi nde to soko tara bozindo likambo mena sengi yo tata yaka na kaye na yo agenda na yo na bik yo kokoma Nzamba sunga biso puisque sini 3 tango bachena mabele balobi esilo banguna basepelio premier jour fête yo deuxième jour fête yo troisième jour le tombeau est vide il est ressuscité yango na place ozali toko kanga misu na biso banso kanga misu na yo ndeko nanga Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur vivant azan nzambe akotika na nzambe toko kende bana na nzambe kolela toko kende kolela Jésus Christ est Seigneur na yo na nga tokende kolela tofukama tokende kolela tango loyembo ezoyemba lela mawa na nzambe mona yo lela bolingo na nzambe mona yo kembo na nzambe mona tata na ebite ta mususu tikali maboko pamba okolela tango mususu société okangi tango mususu musale baby tango mususu ba faire chiter lele pa to vandi kimia na lobela nzambe nanga likambo simba loboko na mobali na motema na lobela nzambe nanga likambo Monsanto na Israël le kosina libota na Yuda le roi des rois Zambe malamu Zambe na mawa topesio merci papa no nyoso lobeli biso mokonzi topesio merci Seigneur pour la miséricorde pe mana yo keli biso Zambe na tango tota musama kiloko la batonya mana kozanga koeba memeli biso kufa Monsanto na Israël tikato pambolo to kumisoto netolo yaya na yeli boso non Nzambe la bananga nyonso de partout en direct de 3W Radio TV Bikamwa introduction to ki Nzambe to kolela boka uke koti kati na biso pasi misère minyoko to zangi misala Nzambe biso to benga ki batolobi yaya lelo to komi bato pamba Nzambe baninga to lia kina bango to sepela na bango bakimi biso bakomo benga biso mimbondo kolo to vandika na makolo no tata Nzambe olobeli biso mo santo Lilobana lobeli biso to bangelo côté to soso la kaka. Yoloba qui vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tournez vos regards sur la croix et j'attends ma main. Vous tous qui êtes chargés, tournez vos regards et nous voici papa. To eliboso ne kulus no kogumo eliboso kita bokonzi notre père. To lombi mano Nzambe komina tango langa qualité ya mumbu na yo. Tata na zotali soba na moko na moko. Bipa inyoso babunga ke koti sikufa. Kangola sikola Nzambe 2017 tokoluka Nzambe zabola kope matea kola la te atelemina bitumba kapora kokwe isabiso tolelaka Nzambe to kofunde lisusu pa ina yo Nzambe lobete tu ne peux pas combattre l'ennemi si tu ne connais pas Nzambe to anaposa toyeba ennemi toyeba mimbondo elati biso paso elati biso
mikakatano elati biso nzakomba toko kimele pa ina nani nzambe tokimele pa ina bato na mokili tozwi solution te tata tokimele pa ya banganga ya bamazisi ya bamarabu tozwi solution te totaleli baprofete bato ya mokili tozwi solution te ekimeli biso refuge pa ya bato toke lisusu nde kobakisa bitumba toke lisusu nde kobakisa makambo humiliation na badeception mais lelo toye liboso no nzambe ainer avec Jésus yo kangolaka le véritable Dieu tout-puissant ovandi likolo na sambo talabana no bango yo tata basi na mibali na bilenge mikolo na baleki tata bango yo nzambe liboso na yo tata na loba nini nazobelela makila no Yesu tango malade koti bana no na nzoto yali pona kobundisa bango bazale gare yango tata na beleli makila no mo santo na mao bango baleli tata to bandino mokola lelo premier jour le beza deuxième jour tata troisième jour le tombeau est vide bisika no sekunda makie ko sekwa merci mon santo lilobano tokoyoke ko kango la biso lilobano tokoyoke ko siko la biso yango papa na pambolio na pesio merci lala na mwana no mokola moko nsakomba mon santo banjo no makila no esipa biso papa applique sur ténèbres na lumière yo kana no mano likolo na bana no nzambe kotika bana no ba depuis bango te na ba zabolo o nyo seza mobala butu mwasa butu o nyo seza bilia na butu nzambe système nyo so père de gloire nocturne na keko baby sa na monoko na ngate na monoko na yo dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth le banko no na bikamwe sima mwana no moko na moko nzambe to siba mana no banko no na bikamwa tata zabola ne sengote papa zabola ko kamata bana no père de gloire amener bango papa na distraction pour être nzambe ba yo kalikambo ya mikolo misato bongseli bisote to kangola mi père to pambola mi père to yoki nzambe oko si prendre bango na biso na kata 3 jours to lembate zabola ko changer système na tata yo potele mi na système no elonga pour être to kangola merci mon konzi toza kolala no papa okolobela biso nzambe tokotelema no mokola lobi natiki bana no nyonso bien bayebaki na mosala kata projet na bango tata na mabota na bango mibali na basi na bana na bango nzambe obatela biso mokonzi soto la mkiso mokola lobi to pambolio tolala na kimia nzambe lobela bana no tata na malobo bango bayoki lelo osolola kina Jérémie osolola kina Job osala kosolola père de gloire na bana na yo na omitango nyonso azaki koloba alobi na Rita alobi Rita na komona mais nzambe azanzambe otikala nzambe nzambe na Job nzambe na Joseph to ana posa no nzambe a Daniel to yoka yo mokonzi merci pona kolobela biso tata bobele onde to lingi to solola na yo olala na biso to simba yo simba biso mosusu te bobele yo merci pona koya na biso ko batela ko tinda biso bange père mais céleste ko solola na biso na buto lelo to ko pambolo to na muki na kombo na Yesu Masia toke koloba biso banso amen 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 betela nzambe bilolo betela e maboko telema na force soko zaki na mabolongo banda koningisa makolo banda koloba ete Jésus Christ est Seigneur Jésus Christ est Seigneur Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur est vivant ningisa makolo Azanzambe kotika nzambe Jésus-Christ est Seigneur l'homme de Galilée puissant Azanzambe kotika nzambe alléluia il est Seigneur merci Père merci Adonai to pamboli monene nzambe to kumise to beteli maboko gloire et louange à toi Seigneur gloire et louange à toi Adonai Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur est vivant. Alléluia. Nzambe a papa ne azanzambe. Nzambe na Manu azanzambe na Jacqueline. Merci Seigneur. Azanzambe. Akotika la nzambe. Merci banananga. Ndeto kutani lobby na 22h. Lobby na 22h00 to démarrer. Banananga bozo kanga na Facebook. Bozo kanga na radio Bikamwa. 3W Radio TV Bikamwa lobby na 23h. To se préparer tango zana jeune kanga matoi, kanga miso, kanga monoko. Posoko kwa isamina likamwata moki ata mensonge ata nini obebi na yo.
Moi si na nzambe Dorcas Victoire bandeko no mingi batunaki numéro ya contact ya milulu ya Hollande kopesa kaka numéro ya contact ya milulu epai tokozala tokobanda le 18 le 19 ekozala malamu mingi bana na nzambe tokutana tosangana na zopambola bana na ngai ya 1 heure avec Jésus ya Hollande numéro yango wana boza bobenga moto na nzambe kopesa bino explication ba numéro nyonso mibale mwasi na nzambe aza kopesa bino bana 1 heure avec Jésus basi na nzambe esengeli tosangana basi na nzambe toyeba objectif ya nzambe likolo na basi mwasi asalamaki mpona gloire na nzambe mwasi azali esengo na nzambe mission nyonso ya nzambe ezosimba mpona mwasi azali aide pour la gloire de l'éternel yango nzambe alingi biso mingi toza esengo motema nzambe teme na biso ezali mwasi esengeli mwasi akokisama na kati esengo na nzambe ezali mwasi yaka o découvrir nga mamono na kotali soka ndenge ni diable a détourné basi na gloire na nzambe ndenge nini a détournaki basi na gloire na nzambe mais mwasi na mayele ti lelo ndimasu likambo wana te esalemaki mbala moko na jardin d'Eden mais basi ya mayele bafemme sauvée basi oyo ya lumière bafemme pour la gloire de Dieu jamais bandeko babolingo femme pour la gloire de Dieu oyanga association na sala banda 1991 la femme pour la gloire de l'éternel femme pour la gloire de l'éternel ozano kunateo yo ozano kunate parce que moi si azali pour la gloire na nzambe aza blendé soudé nde toko kende koyoka nde toko découvrir est-ce que ozalaka femme pour la gloire de Dieu est-ce que ozali nzamba pambola papa na biso mosali na nzambe papa Gédéon atumona nzamba pambola yo papa nzamba pambola mama Sephora mwasi na moto na nzambe papa ezali tango na nzambe na mama ebele o bakoyoka bakozwa connaissance toko démarrer année 2017 avec Dieu mwasi na nzambe Dorcas Victoire na pesi yo maloba mama okotangela biso numéro ya téléphone ya contact ya milulu tokozala nango na Hollande na pesi yo maloba mama. Merci maman kopesanga maloba numéro ya contact ezali 0031 68 54 87 798 0033 68 54 87 798. Deuxième numéro ezali 0031 68 44 06 367 0031 68 44 06 367 nasuka. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, bana na nzambe na kanisi boyoki mwasi na nzambe mama na biso Dorcas Victoire atangeli biso numéro ya contact ya musala place ekozala na mboka Hollande na kati na ba Facebook nyonso bana na nzambe na ba réseaux sociaux ba numéro ba nini pardon ba fiche ezali